Baninga tangwe kokie. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Voilà, fidèle internet, bandeko balandi, tolobe la vie, tolobe la vie, tolobe la vie officielle, bambo tenabino, partout, bozoami, partout dans le monde, à travers Echo du Parcours, Ngai Zoé Matoko, le sénateur à vie, na présenté rapport nabino, et l'autre, ça la bongo descente, tout cela, na bandeko nabiso, au bas de Briaka, surtout ba maman, au bas ça la moi, cop, na bongo, ko de Briaka, na coin, na profiter na pisa mbote na Washington, 4 fois, le grand pays depuis Munich, ouais, honorable, et à mon papa, président, Papi Gen TGV réel, nous allons la reconnaissant na bateau babimisa biso na musala parce que nga na za vraiment mwana ya tout lobe la vie ya on za ka reconnaissant na papa na ngai. Ouais, président Jackson Mouya aigle blanc, nous a toujours sur le terrain, toujours sala moi tout cela na ba mama o bateka parce que Congo za vraiment na moi difficulté mo boyer ya social surtout. Soto ko yo ka ba mama na ba koloba nini et puis o ba mama ba koloba on to sala analyse. Ce qui m'a touché, c'est que je suis un homme qui a été un homme qui a été un homme. Pour moi, je suis un homme qui a été un homme qui a été un homme. Alors, ce qui m'a touché, c'est que tout ça a contribué à un geste. La prochaine émission, c'est que ça a bien été soutenu pour que ça ait une évolution qui a été un homme qui a été congolais. Il y a un homme à travers le caméraman qui a été un homme. Alors, tu as quitté sur le terrain. Bobo sanate ko s'abonner massivement toujours na tolobe la vie ninge zalaka kangana bino tokuta na terrain. Papi gen tolobe la vie. Papi gen tolobe la vie. Voilà toujours ndeka toza na descente tozo tambola toujours to sola na ba mama toza awa na mama zo teka pilipili na dongo comme ça a ko expliquer biso comment est-ce ka sala rapport ke asala musala poza ba mama mususu omona na nzela zo senga. Azo senga mazanzo to makasi mais ah mama to monique avandi azo debri mbote mama mbote papa kombo nani mama kombo nanga Beatrice mama Beatrice expliquer yeah. Biso na moni azo teka pilipili na dongo o sala non ningeni na sala kana ke na matariki bala na sombi na ye na tanji na teki tongo etani na ke lisusu mais na zaka na mobali te Nazana mbalte mbale ya kufa. Na oboko la bana kana mbongo oyo ya pilipili na dongo. Mete omo na eza mukie. Siko ya riva ni bana kone po boko la bana mbongo mukie. Bana wit. Matanga. Bazo tanga te mbongo itzate. Ate mogo azo tanga zate. Mogo kaka silisa. Asilisa wapi? Na IES à Gombe. Na IES. Si quoi, aux zones nous font au what? Oyo. Tous aïe côté kakala. Tous aïe koboa galikelen. Batang ou papa, kofi mwandambo to bombaga. Yango na ezong sanga na wenz. Si quoi, ouwe bisabande koni ni ba mama ou ba singa kaka. Ou mone nanzi azo singa. Mais yo te mone azo debue. Ouwe bisabangon. Na koyebisa bango pe basenga te baza courage lokola ngai na mukyo ya zui ifwa kende ko luka ndenge nga na lukaka po aye ko tanda ko senga na pe e fingisa kabiso mingi sikoyo comment est-ce que bana bazwa ya kolia benefice zo no ya combien benefice le mususu 5000 6000 osombi matembe osombi mwa ekola masangu makala mwa sakombe ya fufu Ok, voilà, bela bango, balé. Donc, car on a bénéficié, on a les lobbies pour qu'ils ne. Na liaga ka bénéfice, qui capital na bujagate. Yango wana, ezong sa kanga ko kende ko somba usus. Pourquoi est-ce que bande ko ba hotel aoni ne osa na besoin ali sungi ukoma. Bande ko ba hotel aoni ba bangoni. Ba konji bosonga bisokas, netenga na za mama veve. Awa ba utaki ko yibanga biloko pilipili dongo ba mema na pa soleil ba yibaki nga yango mama oyo moto asungaki ngai apesinga mwandambo na zongeli ko kendo somba biloko fubo sunga biso comme ça bandeko bozo landa biso boza partout dans le monde à travers tout lobe la vie bozo mona ba mama ndi bazo débrouiller ceux qui vraiment oza motema ma ko sunga
numéro de téléphone ezali. Comme ça, on a un peu de la vie, comme ça, on a un parce que ça, on a un peu de bon pour nous vraiment diminuer moi souffrance, malgré ça, pas si, mais quand même, on a un peu de la vie. Comme ça, maman, tu as un peu de la vie, on a un peu de la vie. Merci, papa. Ok. Merci, maman. Merci. Je veux dire, tout le la vie. Mbote, maman. Mbote, papa. Comment est-ce, maman? Comment est-ce, maman Marie-Thérèse? Maman Marie-Thérèse. Tomoni ozo te kamikate. Okoye bisabi so sala non deni ni poke o te kamikate. Bon moi moyen muke nazali nango nazaki nango di boso. Nazui le quoi na sombi farine na banina bikolo kolo moko. Moi nini sa kombi a secret. Ba produit ba tika na kati ka goupa nini na bando o te ka o sala na ba levi sa muke muke. Après, bah bénéfice wana na tangisi yango et puis singa moya ko somba saki mobimba. Na comme ko somba saki mobimba farine, na sucre, na sala, tout ça banine. Beka mukie mukie wana e bon a bénéfice nanga mukie mukie na zo bomba na zo bwa sa carte. Tango pe somba nanga ko ki. Soit eli kelemba. So nga pe na tour nanga na ko lia et puis singa renforcer isusu na mbongo ali kelemba wana nde ko sema. Musuna na ba ki ba huile, ba saki farine. Si vous avez un bon abou, vous avez un bon abou. Vous avez un bon abou. Université, avez un secondaire. Papa, vous avez papa, vous avez un bon abou. Si vous avez un bon abou, vous avez un bon abou. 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 Vous consistant. Et pour la foutre à Minerva, les abanas. Et dans le pays, nous avons dit papa, il y a un autre sang ici. C'est beaucoup de choses. Si vous voyez que ça va nous déconner, nous allons nous faire la vie sur le bazar partout dans le monde. Est-ce que les gens aident mon côté à l'eau ou vous allez rentrer dedans? Les gens aident. Glace, ou soit une attente à Nîmes, il y a un autre cas. Je veux dire, tout le bel la vie. Mbote, Mbote, papa. Comment on a mamé génie? Mamé génie. Tout le monde a été comme un autre. Au salaire, on a un enfant. Bon, on a une nazawa, nazana moana moko. Aza na troisième des humanités. Na banda autant que ça moi na nga mobale to bota na moi na lokola to kabwana ngai akipa ngai susté moi na pa kiparaté. Na sala na kei na sali manœuvre na ye ngai pe na tandi na tena nguba na sende ngobozo muna. Na boyi ko telenga na ko tepate pa ko sala ki ndumba me na lukaka. Na oyo moi na misa na ngai. Bénéfice ya ngai lokola ko kali ke le mbate o basi basala ka na boka 4 chaque jour. Quatre n'angai les 30 ans baso foot n'angai na zimbongo n'angai na no kata kota minaval na footi ope capitale n'angai na bougera te po yoza lokola capitale n'angai so na bouger yango na kokoya na na kosunga n'angai eh sikoyo osomba ba bloko wapi na kenda na Congo central na Kasangu au voyage avoma eh na kenda Kasangu na opesa conseil na bande ko basi o baso landa n'angai batika kotambola tambola osala kindumba kozela mibala batu donc aluka ne fils ka tanguba sokote okoteka sa otembala atote makemba nyon sokote kaka pour to éviter babitambola tambola wana donc bandeko basi conseil na pesi donc atoza na moi 10,000 5,000 ngai ne tinga na banda osoma manyoko o ya 10,000 mais na 10,000 francs ezalo wa $5 na $5 o ta on a rien attendu so na zu bénéfice wa ngai bénéfice ndenge na ebisio na bomba ka na carte na za jeune fille ta na bomba na carte na ebiki na otang sa mwana aza na troisième kande le lenge na uti ko ebisa yo donc o na za ngoya ko loba mingi yango zo tuna o si to zusko ko tangisa bango ko vivre ya chaque chose a ko lia na ko lia suko sala miracle ni
Bon, na kolia ndeto za ato teka kaba mama bazana sima fufu na osomba fufu 500 na somi masango matembele zali na osomba to kolia mukolekoleka. Voilà en tout cas bande ko boyoki ba o bozana poste ma ya maweza ko soutenir en tout cas ko tika onde ngona temo mukezali na par na biso yango yo o bakisa. Pambola yo. Ilo banyo ko lobana bande ko. Ilo banyo ko lobana bande ko basa ko landa ngai. Mbungo ngana za ko teka yango eza manyuko. Emsimu te motema mwako iko monana atana orange mania atako tindila nga ya muke na baksata na balsa na nguba po ekeni malamu na western kosweza mambo international western to monika ata western ata monigram ako sunga nga iso batindeli nga ina kozwana ko senga merci panzambe merci vraiment merci happy gain et tout le bel la vie. Voilà toujours ndeto za na balance na biso ndeto zo tambola toujours pona ko solara na ba mama. Comment est-ce que ça va évoluer? Parce que la République démocratique du Congo est vraiment un problème social. Mais il y a batu oyo ba mama oyo baza ko débrouiller bazo bunda malgré ba difficulté. Mais ça na ba mama oyo na ba ndeko baso bazo bunda ba ota la difficulté na te to susu mama awa te ka male wa to sola na ye. Voilà zola ta masque cache ne parce que confinement kuna na poto confinement biso a confiné zati me balobi respecter geste barrière. Mbote tante. Papa. Kombonani. Maladie. Tomoni ote ka malewa. So yebi sabiso na malewa o sala na ndenge nini po ke o vivre na famille. Pa malewa. Eh. Mayele kala ya kimwasi ya bo mama. Tama deja si to boti. To amwa si to yebi kala ndena ote ka boye. Na kangisi mwa mbongo wenze na ye na teki. Mwa bénéfice na ozwa. La pesi mwa likelemba. Posuka suka ko sunga pe bana classe ko lia bana ka bongo o tega vraiment batu ba kota pe ba lia vraiment pozo pe benefice ndo lobi batu ba tena minute batu bazate so batu bazala ki bongo bo filmer bongo bo mona batu ne ba lia ka to teka o tega ndenge nini po ezaka si plato ndenge nini pom da somba na teka ba plat ya loso 1000 francs Je suis 1000 francs. Tando sengaka ezapeka pasi ba reputation na biso peso beba poto komi deja ba mama tozo bota be exemple ni to pesa bana biso bana boni naza bana misatu batangaka bana batanga ana 15 ans azana 2e CO 3e nangai ana 8 ans ana 3e primaire na ba niveau antique bazana ngona quand même ozo arriver ko tangisa bango pe bazo bengana bango na tangisa bango malembe atanga mo mama atanga na mingi te ba para bazaki na bozui ya tangisa biso ba classe ya milaite mais to forcer pe bana malembe ata ba université to kokate mais moi diplôme ba bata ko tanga mo koma mo musala et ça moi bien. OK, en tout cas biso to ki pour ke to tala yo to sulula. Mais moi contribution na biso yango yo hein et ça moi bien liloba ekozala nini kasi na batuba liloba nge zakaka to ba jeune ngabene na bwana jeune na zano mama vuma ya mama te na za jeune na luka ba ninga pe o ba mona ngabo za courage bo luka vi ekipali sou to vanda kaka mutaya boya okabela yo biso pe o to zakina bande ko to zakina ba mama to ndote ya mutema me lelo o bazate bakufa. Vu que tu es déjà mort de bruit, il y a un lieu de vivre, tu es beaucoup la paix moi pas dans tout ça en bas. Ni un monsieur soupé, bas à la courage, bas à la théo Sony, boy, l'eau à Sony, et ça la souté. La bigaine est tout le bel la vie. Voilà, bote maman. Bote papa. Maman Zumba, Mbala Célestine. Maman Zumba, Mbala Célestine. Mout Congo. Yangaï papa. Si pour ça là non ni pour que vous arrivez à Waotika. Ah papa, parce que les qui n'ont pas. Ce qui n'a pas dit, moyen zate. N'a pas dit bana 7. 7, il y a des bosses à Mouban, à Zan Angola. Ma coquille zate pour atteindre la Naya Sunga, maman. T'as la frontière de Bakanga. Si pour 6 signes sur la 6 classe.
mwana tukakuta kuti ko 6 années oyo sikoyo makoki ya kote université ezate ba diplome fon e fande na ndako ngai na zo debrier kaka boisage masango na soke ni libongo na sombi benefice to so ndia kisina na zo bomba na zo balola kaka nde mwana poto swa kaka mwa yelo papa pe musala musala malonga ezate pase ezali kaka na mboka. Vous avez combien de temps dans la COP? Na wumeli papa. Na wumeli pendant que tu es comme ça. Mais tu as la carte, comment on appelle ma coquille Zate, mon tacobambayo Zate, comment ça va nos obalou la malembe, malembe, bénéfice aux olia qui sont nos obombaka kaka, oboko la bana, tu as la carte m'énerve la bana, moko koutazan investir à Gitambo côté à Sakom, yazota. Mais au batikali, bazota en athée. Quand on a les bons, on t'en a les bons, papa. Le musoto longa a 8h neti lobi to kenaki le bon te ko koma waleni 19h transport ezate pasi to nyoka mi poto jo transport to ya yango wana papa da yebisio soki li shungi ezali bokoko songa biso papa siko neti ba december ba fe papa kamwa basango oto zote ka benefice to kobomba kaka poto suwete boni fete kaka to koma na mbula sika papa. Oh, la salle en haut, et j'ai papa. On a rebagé ses athées. Merci, vous m'avez surpris sur la Nabino pour que tu payes ça. Problème n'a pas tout. Oh, il y a ma casse basse en capacité à vous sous ma batte. Au collier, ça n'a tout le bel avis. Bateau bauta là, c'est toi, association tout le bel avis. Oui, ça on a tout. Oh, basse ma casse. Oh, basse la Nabiso, c'est tout le bel avis. Papa, bah on peut s'occuper parce que peut-être bah quand on y a, bah le bien à l'obtenir, monta peut ça, devine aye, après sa possibilité aye, bah le bien à indiquer tout ça tombe là n'importe. Pour papa, mon conseil, 24 communes, à quoi de partager te, monta dans votre salle, ma casse, bah donc on débrouille mukemuke, que oui bah malamo débrouille na mukemuke, bénéficie wana, aujourd'hui à qui si nos obomba, aujourd'hui bah le lac mukemuke papa. Merci, bisous, toi qui t'as là yo, moi quelque chose à mukéza y a moi autre qu'un an. Merci papa Nzamba pambola bini. Merci papa Nzamba pambola bini. OK, merci. Maman Véro tout monde osote ka makala. Il arrive na ndeni ni ko se trouver na point haut. Gai na banda ko teka banda kala. Mbanda nga ya zalaki na bomo na koti na libala na nga na 1962. Na boti bana 10. Siko mwana moko akufaka papa na ya zalaki na bomo. Mais papa na bangu pe akufa 1990 natika na bana 9 na maboko na ngai na koliska na mumbongo na banda kuteka nguba na teki na banda kuteka nde nguba ti nonande na tangi sibana nyoso batangi oya silisi medical oya silisi construction ba silisi bango nyoso 4 na zana ba diplome 4 na nda kunangai siko ba mususu basi 4 babala. Ah, sikoyo bana nyoso bakoli koli oya sukande ayoku silisa mikolo ya banda kusala na kote ay pen kabine na ye asilik sakape azu diplome wala kaka na musala maka na mobali mwana bali mwana ya 1989 akufi na 29 ans. Ah, yango na teka boye kaka ndenge na sina mesana me lisungia zapa na bana wana. Ah, po na mesani kufanda te. Mesani ka koteka boye. Koteka zana ngo mabete papa. So kinga ai na banda koteka te, bana na ngaba lingaki batukende kuyiba basala boye, me basa basinga pasi te, bango nyoso muntu na muntu azana musala na ya salaka. Basunga kapenga ai. Sikoyo okenda somba makala ngwa. Na somba kana depo ao. Siko se retrouvera na moi bénéfice abi. Ah, soki na sombi a bien na 5 na somba ka 25 er msusu 10000 leke er msusu 8000 ka bongo. Bona bénéfice. Ah, 8000. Ah, 8000 10000. Ah, er msusu koleki salikolo ya wana. Ça dépend quand journée on est. Ah, siko conseigne au pesa ba mama o na place ke ba débrouiller yo zo débrouiller, bango ba osala mo ba buzo. Papa, po zame a sali muntu na ndenge na ye. Muntu msusu ako bazo tinde kaye na kuteka me, amesana kuteka wanate. Azo mwone lukola azo leki satan, lukola azo baby sambongo me, kuteke za bien papa.
pour gagner la monique côté que ça bien à ta ou zana ban moi n'a qu'on pèse le lot papa pèse l'objet papa pèse zama bé moi n'a qu'on de sama faut yon moko ozo na moi et loco na yo zala nango à ta moi n'a zo pèse au bakisana moussala na yo zo san pour n'a qu'on salle ma camou moussouana gana tika la moine mouken na 40 ans tilelo na bala mbali msusute na boti bana msusute kako yangana tikala po nazala na yebi musana ngaya kusala basala kabongo po ozanga denga ya kusala yango umona kabasala kamisala wana est-ce que rose la peine a besoin lisungi moko boe po ke font epe emat to banda kozwa lisungi awo na librairie ah soki abanda koloba na banda kuteka nguba pena makala me denga esto ozana ngo dale besoin bato bazuta losu mtako sunga ko mona na kito sunga yo ce que mon toi lingi ce que a lingi te ça nanga na ndenge na ngai voilà merci biso toi qui bon pour que tout sola na yo mais moi muke oyo to bon c'est la qui yo yango yo ça isunga yo merci papa nangazi papa nzamba merci na bino nyoso bozaki branché pour na Rolanda descente auto sala qui journal le lot bande ko sola ka na ba mama alors na osenga na bino nyoso bo s'abonner li sous et puis bo soutenir pour soutenir Evre, oh, biso to sunga pe ba maman de bazabo parce que tant bazo débrouiller bazo sunga ne biso ba na bango. Alors tant to sala rabou, c'est-à-dire bino pe bo renforcer biso. Merci na 4 fois prêtre Washington les grands pays. Merci na mon papa président Papi Gen TGV Rayel. Merci na président Jackson Moya Aigle Blanc, maître Churambo Malemba table bino nyoso bozaki branché, maman Congo erga la bénédiction divine. Na zala kamuninga na yote, to lobe la vie. Baninga tangwe kokie. Papi gene to lobe la vie. Papi gene. Papi gene to lobe la vie. Papi gene to lobe la vie.